Bien-aimés, shalom, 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 tokomi na tango oyo tokumi sakanzambe, tobengi yango intercession miracle. Na kati ya intercession miracle, toyaka kolela po na Congo, toyaka kolela po na liloba na nzambe lobi, venez chez moi, vous tous qui êtes fatigués, je vais vous donner du repos, pe toyaka kolela po na église, corps du Christ. Alors, tozali bongo na intercession na biso chaque vendredi, oyo tozaka na jeûne et prière po na kolela. Na pokwa na lelo ezali bongo proverbe 30-30, toza na bino en direct ya Sentinel TV. Avant to banda toyoka nanu yaya Yesu oyo abundelaka biso, oyo aza elonga na biso, oyo aza nzambe na biso, oyo abatelaka biso, ekotisa biso na préparation. Ntango nzembo ezobeta, ozobongisa kokanga kitambala na yo, ozobongisa portable no kolongola, longola bana mpo tozokota na intercession miracle. Yoka! Bozali bongo branché na Sentinel TV, toute la ville en parle, chaîne de révélation. Oyo elakisaka monene ya Yesu Kristo. Yaya Yesu libanga na talo. Tozokumisa yo mpo toyebi yo malamu yaya Yesu. Intercession miracle na bandako na bino, ngonga ya kokumisa Nzambe. Kake ya Lola, mosiko ya bana bato, mama na yo oyo amonaki pasi mpona na zolo biku na mapiki na sikola maki obangi na lokumu yetu mosungi akokamwa elikia basantu yo nde yaya malamu otiki ngembo yetu na zuwa lokiku mosungi akokamwa o yaya nanga ekoti na nzube tete maboko ikonga na panzinga na zuwa lokiku obengami yaya e yaya nanga o yesu yaya nanga moko yaya yesu yaya nanga o yesu yaya nanga moko. Yaya nanga nawela yo na moto te, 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 yaya nanga osomba ngai na makila matalo, yaya nanga nawela yo na moto te. Yesu tokowela yo na moto te. Bien-aimé tobandi kokumisa ekonetola ye
banda kotanga bakomo nyonso ya lokumu to bakoti deja na kati intercession azali nzambe malamu azali mobateli malamu bien aimé tanga bakomo nyonso ya lokumu yo yebi komono Adonai komono El Shaddai komono Narcisse de Saran komono yo Cèdre de Liban ozali yaya mobateli motombo limonetoli kumisa masanzolama ebandele ezali yo katikati ezali yo mokeli na nyonso mobateli motombo limonetolo nzambe malamu tonetoli yo yawe tosanzoli yo yawe zwa na yo lokumu kumisama na yo netolama na yo mokili mobimbe gumbamela yo mokili mobimbe sanzola yo mokili mobimbe fukamela yo nzambe malamu mobateli malamu moko te akokani na yo moko te abatelaka lokola yo moko te asalaka lokola yo nani yango akokani na yo mokeli na nyonso ozali Emmanuel Dieu avec les hommes yo kitaki osali le grand Dieu l'omniscient l'omniprésent. Devant toi, il n'y a personne. Après toi, il n'y aura personne. Tu es le seul et l'unique créateur. Depuis que tu as créé, personne d'autre ne peut créer. Sois glorifié, sois sanctifié. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, je m'incline devant ton trône de grâce. Je m'incline devant ta face. Tu es le créateur, tu es le rémunérateur de notre foi. C'est toi qui bénis l'aller, l'arrivée, le retour. Sois glorifié, sois sanctifié. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, l'Éternel des armées, nous bénissons ton nom. Nous t'élevons, nous te glorifions. Sois élevé, Père, sois sanctifié. Les dieux qui se manifestent, qui se révèlent. Nzambe mon bateli. Bien aimé, yoka, yoka, yoka. Nzambe mon aîné. Nzambe mon aîné. Nzambe nanga ou mosu soazalite. Nzambe mon aîné. Nzambe mon aîné. Nzambe mon aîné. Swazalite o nzambe monene nzambe monene nzambe nangayo kumba malibila nzambe monene nonene nzambe monene nzambe nangayo kumba malibila Zambe monene, nene, zambe monene, zambe nangayo, kumba malibila. Solo zambe monene, zambe monene, zambe nangayo, kumba malibila, zambe monene. Monene, zambe monene, zambe nangayo, kumba malibila, zambe monene, monene, zambe monene, zambe nangayo, kumba malibila. Nzambe monene, monene, nzambe monene, nzambe monene, mosu swazalite. Bien mendenge na bisaki bino tokomi na ngongo nzambe azoluka badorateur en esprit et en vérité. Banda kokende ko adorer nzambe talise monene nini yazali. Banda koyebisa na nzambe makamuni ya minene na sali na bomoi na yo. Totomboli mongongo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe yoza monene. Banda yo kela tomoni nzambe mokeli lokola yote. Pema oyo felo pesi biso nzambe nini ya koko pesa biso. Kolo yo muto pesi biso mayele. Yo muto saliete to bota miti lelo tozo kumisa yo. Yo muto permettre biso toza la liboso afasi na yo. Mingi na ngongo yo bayebi yote. Mingi na ngongo baza kati na binzambi nzambi. Bamisusu na soloka. Bamisusu na kati na mabonga na bakwiti na mnyoso. Me yo permettre biso na ngongo to yeba yo. Kumama na yo yao.
Neto la manayo yao. Sanzo la manayo. Mokili mombe gumba melayo. Mokili mombe sanzo la yo. Ozali mo bateli. Ozali mo tomboli. Ozali mo netoli. Yon zambe mo nene. Banda yo kela mo kote ako go kela. Nini toza nangwe za yabiso. Nyoso toza nangwe uche paya yo. Zambe mo nene. Mo bateli. Mo tomboli. Mo sanzoli. Nzambe mo nene. Kumisa manayo. Neto la manayo. Sanzo la manayo. Obongi na lokumu. To neto liyo yawe. To sanzo liyo. To kumisio yawe. To neto liyo yawe. To gumba meliyo. Mokili mombe gumba melayo. Mokili mombe gumba melayo. Yo pesa kafi. Yo bate la ka. Yo pesa biso mabota. Yo pesa biso kimia. Yo pesa biso sagesse. Yo pesa biso mayele. Kumisa manayo. Neto la manayo. Nzambe monene. Oya bate la ka. Oya tombo la ka. To sanzo liyo yawe. To neto liyo yawe. O bon wani. Solo yo bonwanite Yahweh, papa na lola yo bonwanite Yahweh, kita o sala yo bonwanite, ya ola kaki o ko sala e. Bonwanite Yahweh, nzambe malamwe. Solo e papa na lola yo bonwanite Yahweh, papa na lola. Bonwanite Yahweh, oh solo yo bonwanite Yahweh, papa yo bonwanite Yahweh, papa na lola yo bonwanite Yahweh, kita osala yo bonwanite, oh ya wola kaki yo kosala e. Asalaki na bana Israel, nenga asalaki na tango ya Bible, asala lelo na mboka Congo, asembola loboko na mboka Congo, esika oyo ba pasteur bazo sangana samedi lobi po bakendo kumisa ba Rwanda, bakendo kumisa ba assassin, et pourtant ba pasteur baza bato ba bundela ka mboka, ba pasteur baza sima peuple, mais ya pasteur a Congo akeko kotela monguna o azoboma
peuple na ye nzambe a sembola loboko na ye likolo ya bato wana nyonso batrahi peuple batie kombo na ye na mokongo banyati kombo na ye nzambe afuta bango lifuta na ye na barwandais na bacomplice na bango bato wana nyonso nzambe afuta bango lifuta totomboli mongongo na kombo na yesu kristu yozali nzambe osalaka na nsima liloba na yo tokomi na ntango ya carmel ntango eli azobondela mpe ntango badie bale bazobondela kolo tosemboli totomboli mongongo toyoka loboko na yo kosala na kongo futa bapasteur oyo abatomboki salaire futa barwandais oyo bazotangisa makila salaire kolosala par rapport ya liloba na yo futa batomboki salaire na bango bato boni bakufi bato boni bakundami vivant bato boni baza na bopital bato boni baza viole bato boni bazolela bato oyo nyonso bazoboma ezali bakristo bato oyo bayebi yo bato oyo bajamba yo lokola nzambe mpe mobikisi bato oyo bakumisaka yo sala ya minene kolo sala ya minene kolo sala ya minene na ntango nyonso eglize ezalaki ya danger na ntango nyonso bato na soloka bazalaki komenanse eglize na yo yo obimaki mpo otelemaki osalaki ezala ntango herode abomaki bajene yo obatelaki bamisusu ezala ntango faraon azolanda bana ya israele yo olobaki ete baegyptien bozomona bokomona lisusu te nzambe sembola loboko na yo sembola loboko na yo sembola loboko na yo sala na congo bundela biso yawe sala na ndenge na yo sala na ndenge na yo sala na ndenge na yo yawe sala na ndenge na yo yawe sala na ndenge na yo Yeah.
na yo. Oh Yahweh, sala ndenge na yo. Toyoka. Nzembo na biso ya frère na biso Carlito. Na sa motema ebisaka na Nzambe ya sala ndenge na Congo. Biso to kokate to belela nkolo. Kolo sala na Congo, tobeleli yo to kokate. Baza na bashar, baza na minduki, baza na basoda, ba oyo baza basasin, ba mesana kokata mitu ya bato. Biso toza bato na Nzambe. Bitumba oyo to kokoka ngote. Oh nkolo sala ndenge na yo. Eza bitumba molimo. Na makasi na biso moko te ba Congolais nde tokoloma. Bien aimé, nzembo ezobeta vanda kimia okoka voa. Audible na matoyi na yo, nzambe akolobela likambo. Nzambe akovisite yo vanda kimia, yoka mosali na nzambe azoyemba. Nzambe asala ndenge na Congo. Yoka voix nzambe azopesa instruction pe la ndango. So za na biki koma makambo nyonso koyoka. Okoyoka mona vision, okoyoka yoka mongongo mwa tezolobela yo. Tozakaka na attitude à prière, okoyoka voix audible et ton vision. Et au fond, ma TV, au bima, au zomon à ma cambo, comment nous sommes? Nous avons besoin de contrôle. Bien aimé, merci pour la nzembo oyo. Toujours que nous
Bible lobi na Esaïe 49, 26 alobi. L'Éternel promet, je ferai manger à tes ennemis leur propre chair, ils s'enivreront de leur propre sang. Tout ce que nous avons dit, c'est que l'ennemi n'a pas été mis en combo na bango. Ba koti na Congo, baza na armée na biso. Ba koti na Congo, ba yibi nationalité na biso. Ba koti na Congo, bazo bomaba na biso. Bazo bomamboka na biso. Ba sombi na ba pasteur, na ba sale na nzambe. Alors, tout ce que nous avons dit, c'est que l'ennemi n'a pas été mis en combo. Ako melisa bango, makila na bango, pe bako lia propre chair na bango. Lokola baza na posa, ba panza Congo. Lokola baza na posa, ba sala carnage ba Congole o ba chrétien. Nzambe, agno sala ke bango na bango, ba mela na makila, pe bango na bango ba lia na tobonde li bongo na komo na eskris. Nzambe ezali lo banayo. Yo lo biete, nezayi 5 ans, 49, 26, lo biete. Benemi na biso, bako lia na bango na bango. Na makila na bango tikete ba Rwanda ba tuti ba utu benemi na biso oyo ba yena Congo po ba boma biso oyo ba yena Congo po ba sala carnage oyo ba yena Congo bazo kata bazo kunda vivant confusion et sala makati na bango journée na bango ya lobby ya les 5 pe mikole ko ya baza la bongo bango na bango na kati ya trouble ba bunda na bango ya bango tour de Babel et kota kati na bango ba kota na piège bango na bango ba boma na bango na bango ba lia na bango na bango ba mela makila bango na bango ba bulu na bango bango moko bango ba timo bango ba kwea nzambe sala ya minene nzambe sala ndenge na yo nzambe toleli mingi nzambe to netoli yo sembola loboko na yo nzambe malamu yo lobi atami bale misato basangani babone yo yo kaka yo yo na bawo ya yo kolo tokomi tango o vengeur makila ba congolais o senga vengeance makila ba innocent ba congolais o senga vengeance bawo bazo boma na est ya Congo bawo bazali bongo na ba prison makala bawo bazo kufa na étouffement bawo chaque butu bazo do boka na cimetière a Kibanseke bawo chaque butu bazo boka na fleuve Congo ba innocent kaka po bazabana na nzambe po ba pesa ba moyo na ngepa na yo nzambe mo batele To sanzo liyo ya, sanzo la manayo, neto la manayo, kumisa manayo, zambe mobate, zambe motomboli, oyoka kakole la bana na yo, oyoka kakole la bana na yo, zambe toleli mingi. Toleli mingi ba kongole bazo kufa lokola ba soso bazali peuple na yo pona nino zo permettre lo kwa buye nzambe mo bateli nzambe mo tomboli nzambe mo netoli nzambe na ngai zwa na yo lokumu zwa na yo lokumu so pangu ya na yo Yesu e so pangu ya na yo Yesu e so pangu ya na yo Yesu so panguya na yo Yesu o solonga na kitalelo yo Nzambe yo matana bomoinanga solonga na kitalelo yo Nzambe yo matana o nafuka meli yo Yesu nafuka meli yo Yesu nanga Nafuka meli yo Yesu Nafuka meli yo Yesu na